Gros Congo magazine ya mokona lelo ebandi ba papa ba mama mboto na bino ekomi ngonga yango tomatakana bino na kati ya vue information mokona lelo tika kimia na nzambe e continue ko reni na mabota na bino. Premier ministre Sama Lukonde a remetaki officiellement na ministre ya culture et arbabien culturel ya République démocratique du Congo ezalaka deteni wita tango mulayi na mboka Belgique. C'est mitingi pour na ba détail. Après avoir koyeba ko réceptionné na février passé répertoire na cassette ya objet culturel congolais oyo ezalaki détenu depuis époque coloniale na maboko ya homologue na ye kuna na musée royal d'Afrique centrale na Belgique boyeba que le premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde a possédé qui jeudi 10 mars dans la cérémonie moko o eselemaki kuna na musée national congolaise na remise officielle ya ba document très important o ezali bongo ko répertorié plus de 80 000 objets culturels ya République démocratique du Congo. Na ministre ya culture a madame Catherine Katumba ezalaki na présence ya ba personnalité ya ndenge na ndenge ndakisa quelques membres ya gouvernement secrétaire général ya culture a pe ba cadre institut de musée du Congo ya koyeba ezali ke 84 000 objets culturels ezali bongo attendu na République démocratique du Congo na cadre ya processus ya restitution mise en place ya commission mixte o ezali bongo composé na ba experts ya République démocratique du Congo na o ya royaume ya Belgique nde na yango ministre ya culture a Aibi Bongo na kosalue engagement ya gouvernement congolais na bokama ya premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge oyo azali kolembate kosala ba effort pour na ko récupérer ba bien culturel na biso na maboko ya banoko ya koyeba ezali ke avant ba sala remise symbolique premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Aiba Kibongo na ko rendre hommage na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo azali kosala na culture cheval de bataille na ye avançons seulement polobi et kolekalelo. Président Mbosso ya Assemblée nationale ya président ki réunion ya parlement ya SADC nanzela ya vidéo conférence ba détail topé commentaire ya semitimi. Président ya Assemblée nationale congolais pe président ya forum parlementaire ya SADC honorable président Christophe Mbosso boyebake akambaki vendredi 11 mars na cabinet na ye ya Mosala kuna na palais du peuple première réunion nanzela visio conférence ya comité exécutif ya forum parlementaire ya SADC pour na exercice 2022 ezalaki na cadre ya 40e sommet ya ba chef d'état na ba gouvernement ya SADC oyo eselemaka le 17 au 18 août 2021 na Malawi wapi epai baebaka bongo na ko approuver tope na kondima ko bongo la forum parlementaire ya SADC et koma parlement ya SADC na boyende le président Mbosso aibi bongo na komema bango na ko ba kosilisa projet protocole ya création oyo ya parlement ya SADC pe na komodifie traité na boyende le président Mbosso asengi na bango esprit ya résilience pe ya conscience panafricaine pour na kosala ba démarche auprès ba ministre des affaires étrangères na souci semoko ya koyeba ko accélérer processus oyo koyeba pe na kwasire renaissance ya parlement ya SADC lokola institution moko na kati ya SADC ezalaki pe occasion pour na président Mbosso ya ko recommander na ba groupe de travail ezalaki bongo composé na ba représentant na secrétariat ya SADC finalisation projet ya protocole kolandisama feuille de route ezalaka bongo approuvé na 41e sommet avançons seulement polobi et kolekalelo. DG ya Sona Hydro Kazali Bongo arrêté par la police et judiciaire pour cela qui accusé. Na détournement ya ba denier public ko ba détail na élément oyo. Suspension ya quelques mandataires ya entreprise publique pour na détournement et commune siko yongonga ya kokanga bango pambate et sika na bango ezali na boloko et non na liberté kaka ndenge ezalaki annoncé na yango lumbe lumbe o bozali komona awa boye simba e tikaye kangaye o na kokende te ezali nde numéro 1 ya Sona Hydro oyo autaki kozala bongo suspendi kasi na butu ya jeudi ayambaki visite ya ba police judiciaire awa botika ne bisabino bazala kinde na mission moko ezali kaka ya kotia ye mukamate pe kokende na ye awa bondi melangai ekomelaki ye nde bololo o je connais mes droits je vais appeler mes avocats kasi ba policier balobaki waya lelo nde lelo kombo na yo kokende. Ya koyeba ezali ke Hubert Miyimi azalaki akize ya koyeba ko détourner misolo ya l'état selon rapport moko ezalaki bongo publié
équipe Yajine Alingete, inspecteur général ya finance, vive l'état de droit. Kasi tobandi ete ndenge asimba miboye. Akoye ba kosibi rigueur ya loi pe akoye ba bongo kozongi sa mbongo ya l'état. Oyo asila ki ko detourne. Donc ezalate ke lobi lisusu. Toyo kaye abimi wana vraiment ma be makasi. Avançons seulement. Polobi et kolekalelo. Mukolo a jeudi 10 mars 2022 Oyo Mama Olive la présidente ya initiative plus P Nadada honorable Jeannette Kabila ya fondation Musée Laurent Désiré Kabila ba participe ki na formation ya ba mama pour na microfinance kuna na mboka Kalemi na province ya Tanganyika ba détail élément Oyo na ba séjour na ye na ville ya Kalemi na province ya Tanganyika Mama Olive Lembe Kabila après Kobu Kastad Kabila na plein ya plus de 20 000 personnes le 8 mars na fête ya ba mama na kote la bango microfinance moko en place o eko permettre na ba mama oyo bazali na ba difficulté bazwa ba crédit po na kosala ba activité o eko sunga bango pe ko bate la mabota la bango ezala kinde na compte ya initiative plus pe ya fondation Musée Laurent Désiré Kabila. Oyo zali représenté bongwe pa ya dada honorable Jeannette Kabila. Kasi mukolo ya jeudi 10 mars 2022, ba azalaki bongo na hôtel Yvonne wapi epayi ba akendaki ko participer na formation gratuite. Oyo bandai ko pesama plus de 1000 maman pe bazalaki wana. Na maloba na ye, la présidente ya initiative plus Mama Olive Lembe Kabila asalaki message moko po na kosenga na ba congolais nyonso ya du partout ba ye ba na ko renouveler lisusu confiance na bango na Joseph Kabila Kabange po na ko permettre na ye a poursuivre la reconstruction ya République démocratique du Congo parce que azali mutu oyo apometaka pe asalaka azali nationaliste et surtout grand patriote na esprit ya révolution sur la vision y a entreprise en charge. Un grand patriote n'a esprit révolutionnaire y a sous la vision y a entreprise en charge. N'a insisté tena vous m'avez confiance à mon accord déçu puisque nous on a ma preuve y a quoi n'a ni à y de façon y a qui dans le nationalisme total. Le patriotisme est caractérisé dans un esprit révolutionnaire. Tini a vision, il y a autoprise en charge dans l'organisation totale. Il y a qui la situe en a mérité confiance et éthique. A senga ki lisusu na opinion nationale que baza la ka plus la confiance ya ba dirigeant na bango plutôt que kotia ka motema na ba impérialiste oyo bazome mama kila ya ba koko na biso na ba papa na biso ya indépendance na maboko na bango na yango congolais nyonso azali na droit ya kolinga mboka na ye parce que tata nzambe na likolo pe Alinga ka Congo aza kutu na ba plan moko merveilleux pour la République démocratique du Congo. Ba élève ya Iti Gomena IPG obabunda ki bongo kuluna na sot mouton ya Sanef bazali deja na maboko ya la police ya ba détail na élément oyo. Tola kisa kibino nenge kuluna en bleu blanc, c'est-à-dire ba élève ya kuluna ya IPJ na itigombe ndenge babunda ki na sot mouton ya sanef o yomoko na bango azwa ki mwelena moutou akwe ki kambaki pe akufaki. Kasi la plupart ya bana yango bango yeyo ba atie bango maboko na komisaria ya lingwala entre temps ba ati na bango na tribunal pour enfants na commune ya limité na 4e mairie. Bazali au nombre de 19 élèves misisu bazala ki souple ba kima ki la police izwa ki bango te. Ba onde mpoka ilata ki bango yango bomoni bango ao. Bota la ndenge na biro ya la police ba zongi ba na malamu alors que libanda ba vre ba twa chambula. Onde general na bango soki botali bien na ba video wana bokomona yende moto mabe kutu ayaki kosoka elema na ye oyo azwa ki mwale na mutu. Bana o moni o ba trouble ordre public na niveau ya asanef. Bango, ce sont des élèves, on se la trouble ma case. Général Nabango. Yo, kalala.
Tiabo, imbécile, tiabo. Regarde, on est général. Banquette, et Ezali Kosalema, pour na koeba cause, yakuluna oyebunamaka entre les deux écoles, na ko identifier élève oya bamba kilibanga pour que eboma muninga. Donc, à lire makambu oyo Ezali Kokendele, et komi ko bangisa, année passée, Ezali Kinde Sexta, yabe élève ya Saint-Georges ya Kitambo, na dernier jour ya Zeta. Na 2022, et bandeli biso déjà, na kuluna bleu blanc, et bomisiku tune élève moko. Et bon, on a 2023, et vous allez nini. ONG œuvre de la foi bazali bongo ba victime ya esondi o esalemela ki bango mukolo ya jeudi 10 mars 2022 oyo na quartier Matonge kuna na commune ya Kalamu semitingi pour na ba détails. Eselemi na tongo ya jeudi 3 mars esondi bozali komona na bilili tozali na commune ya Kalamu na quartier Matonge précisément na boulevard Sendwe esondi bozali komona eselemi nde na ONG œuvre de la foi o esungaka bave borfelin pe babola malgré misala malamu na bango kasi bazali épargné te na esondi o ezali kotungisa ba kinwa mikolo oyo kaka ndenge bozali komona na bilili bande ko ba perdre biloko nyonso ya ndako likolo kaka Sandi Oyo, cause na yango et ebanite, kasi selon l'information tozu sur terrain, batalisike, monte banda ki kope la nandak oya katikati 10 minutes après, si ma mokolo na yango kobima, bata la kaka boye, monte bandi kope la, le tamba luka intervention et katisi na banda ku mousousou ya mipanzi, awa boti kanaib sabino ke, bande ko ba bebi si biloko ba récupérer ata eloko mokote, bota la bino moko, nenge bakiti bilamba pe ba congélateur et ziki ziki na moto. Yamala mweza ke chance esalema ki na moi poso ki ezala ki na butu. Po model moto ezali kopela nzambe kaka kwa luzo sino elingake ezala nde makama ya kosakanate. Vous savez Dieu est merveilleux. Nga la kumisa nzambe atane loko mki atane loko mnene. Nzambe asala eke moutoa zokate, moutoa kufate et loko pe mse kenete moto pe traverse na mapango abatute kaka awa. Muta kufite, muta zokite, nyo selekika ndenge nzambe, atale laki amona bon nzambe na ye. Mwana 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 sale wote nezalite, natando nuka ilo kutubuka kadena kumisido kota tomba nubwaka mai, nde tomoto matile gani kulaba plafo, po muta na kote na shawa na nubwaka mai, na kutisiko mwusi nizalina se, ya hili balali se li mwusi nisi boye, mwote matali li kolo, do mwana sale wote nezalite na sopi mai na oye mwote ya hili na se, oa oye zahili kolo mwana sopatu mai li kolo zalite. Koeba ete malgré incendie oyo kasi ata mutu moko te ayebaki na kobungisa bomoi kaka biloko nde esili kobeba kasi ya koeba lisusu ezali ke moto oyo bomomaki na lisungi anti incendie oyo kitaki na ngambu oyo pona koboma moto ezalaki kopela awa avançons seulement polobi e koleka lelo. Likambo atrakaserie en la ville province ya Kinshasa e komi pendande de tro e komi ko pesa pasi na bakinwa ebele. Lokola awa na croisement ya baveni Gombe na ex 24 novembre ba botoli we wa moko vexema pe na moto na ba detail na elema oyo yango totuni motuna e mate ya nyoso belemo ya la police bazwaka na ba parade e kotaka na yango te parce que sur terrain to mona kande le contraire ya makambu tozali na croisement ya baveni de la Gombe na ex 24 novembre kaka na commune ya Gombe ndeko oyo bozali komona alali boye azali nde wewa to motocycliste a taki koti ka client na institut français tango azali kobima akuta na kina ba pesser ba banda ko senga e ba mikanda ya moto ala kisaki ba sengi pe jeto e kitons ala kisaki na suka la yango ba bambola e prise définition pour que ba kanga e kaka ba sengi mala moko apesa attestation de décès ye pe la tourna e akamwe oh ngam na za vivant ndenge nini bozali ko senga nga document oyo na ko zwango wa loko azali na ngo te incompréhensible bandaki ba misusu ba na etuluba misusu swahili mawa na suka na yango ba botola e versema nyonso na moto na ye ekei malamoko mwana mobali atala likolo akanisi charge ya bana 6 azali na yango na ndenge versema na moto ekei esala e vertige malamoko akwei kambaki nde bozali komona baninga na ye bawewa bayaki mpona kokonsole ye de sorte ke atelema aboyaki koyoka kutu alongolaki na pantalon mpona koloba na bango lokola basenga destation de desi eza te nazokufela bango awa mpo bango moko basalelanga document yango yango kamo eza ke ebembe ya mwana mobali oyo ndenge alobaki akufi ezali kochange ba position tanto ekei na gauche tanto ezongi na droite er moko etali likolo oyo awuti
na école a ou école école foncier hein azo bima azonga séparation ya limbo ala na gobeza a azo zonga bakangie bazimbongo bazu téléphone moto ekeyi bazikitié aza père de six enfants denga za a père de six enfants mongwe ekeyi téléphone ekeyi moto pe ekeyi ako sa sorti ndeni yo ko senga na autorité ni autorité ni autorité na kongé za la autorité la congé ça la tracasserie le qui balobini ce sont ma bajeton ya ce sont mes jetons bazoli nazuli ce sont ma bajeton. Le général Silvano Kasongo. Makambu ba policier na yo bazali ko sala en tout cas to ebite soki to lebelango nenini. Yomoko o utaki ko kanga moko ba semaine passée ka si tracasserie o liasi la ezo sila te le contraire ezo komaka kaka makasi. Ezalaki nanu ya monde ya 482,000 francs wo moko akata ki forme atikala ki na tenir adamu na Eva na boulevard du 30 juin lelo moko paye yo akufeli yo a na vende la Gombe donc eza musika te na biro na yo yaka kozwe bembe na yo tope bozong zela ye moto. Lelo na commune ya Bumbu ba maison e belé ete kité pour na kote le mela tracasserie. Oyo bazali ko vivre na par ya bourgmestre ya commune na bango se mitingi pour na ba détail. Vendredi 11 mars commune ya Bumbu elamuki na atmosphère moko très différent na ba jour mususu. Tozali déjà 13 heures passées. Kasi ko kamwa ba maison ya kokanga makaka ndenge boko ki komona na bilili. Bota la bino moko ndenge batie ba kadena na ba porte na bango. Ba boutique maison pharmacie nyonso boloke veut dire côté ka ezalité. Kasi selon ba information otozi sur terrain. Batalisi ke nyonso oyo ezali kolansa ma mot d'ordre ya syndicat. Oyo asenga ki na bango ba fanda na ndaku bate kate jusqu'à ce que bakondi bakoyoka pe bakokota likambo na bango. Kasi bazali kowela nini bino moko boyo kandenge nini ba s'exprimer na micro ya Pro Congo Mag. Dans la grande surprise, changement ya bourgmestre ya commune ya Bumbu ndeye ko salama batini biso bourgmestre awa uti na commune ya Kinshasa mais ala ko salama biso kakaseri mingi pona ba taxe ya l'état. Donc c'est là l'idée là il fallait tout renouveler là-bas autorisation de vaincre chaque année et autorisation tout son bango ils avaient besoin de valeur à $35 pendant ceux qui ont déplacé pour qu'on ne peut renouveler mais il est commis sur qu'il faut renouveler en chaque année dans $105 est-ce qu'ils ont la carte ils ont la carte ils ont la carte comme ceux qui ont payé pendant ils sont basés dans notre zone cadena à celle maison là est-ce qu'il y a un parquet balimba bimisela biso sur la loi moro bimiso ici kaiza faut on va refouter autorisation d'ouverture chaque année. Et pourtant, depuis le temps, mon bout, l'autorisation est à la carte. Ceux qui ont fait les lots qu'on a eu, ok. Aujourd'hui, l'autorisation est ici. La loi congolaise est autorisée, puis ceux qui ont fait beaucoup de marchés, tout ça, là, où ils allaient, une grève, marche, nous, nous allons préférer, il y a aussi la grève, dans la maison. Pour quand même, il va continuer à mon accueil, il y a rien, ça ne va pas dans la commune à Bumbu. Pourquoi mettre ce roi hier à Mexico, au Bapessimiso, au Sico? A tout comprendre, puis on a eu l'autre côté. Aïena Makambouna, aïena Ndengena, aïena Batax, aïena Pena Mbongo, aïena Monta Oyali. Puis à tout quand la Batubanda. En tout cas, tu greffes, Ndengwana, Ndimina, Lelo, la paix de Kola, Lelo, Ndengwana, Pena, Nga, Pona, Likambo. En tout cas, kondi ya ville implication na bino na dossier oyo ezali na litomba makasi enfin que lumière ekota nanu na dossier oyo poso ki e continue lolenge oyo ndenge nini tokoza ba millionnaire congolais au chef de l'état alobaka dossier oyo tofungole yango vraiment mavondo ti nati avançons seulement polobi ekole kalelo. Population ya commune ya Kalamu plus précisément na quartier Matonge batuni soki kinbo peto et kokota mukolo nini na quartier na bango parce que bango ti lelo nanu ba vivre été ce meeting je makatembo pour na reporter. Malgré ba effort nyonso ba kondia ville bazali ko sala pona kozongisa la Kinshasa langi na ngo ya kala ya kin la belle kasi ba effort nyonso bazali ko sala pamba neti kaka mai na mukongo ya libata soki tembe bota la bino moko awa tozali na commune ya Kalamu na quartier Matonge ba vini nyonso venda nde venda bota la neti awa tozali na vini ba joko venda opusani pe na bukei venda lisusu soki pe olobe pusana lisusu mwa liboso neti kaka mutozali ko kende na dorumba kuna kutunde somo nde somo nyonso oyo pona bozangi ba kanalizasyon ya malonga ya mai na yango mbula eno kato eno kate au
Awez la kaka bosoto, ne bosoto. Bota la bino moko model et sali poto poto. Awa soki ozali koleka nazala na yo e kenge. Po soki ka komiki kokweya. Model okolata sokoto, soda na pipo kutu akosa. Papa Jiseka Dima, bana matonge balobi talela bango nanu likambu oyo. Pamba te matonge se matonge et non matonge bosoto. Po opération Kinshasa bopeto na ngam na bango. Neti kaka ezali na yango kosimba te. Avanso seulement polobi et koleka lelo. Direction Mangengenge, kuna na quartier Mibu na commune ya Sele yango neme makabatu na ngomba pona ko kende ko sambela kasi. Erosion moko ya munene salemi ozali ko permettre les soutiens ba isager ya route oyo ba utiliser ngomba lamu. Je makatembo pona ba détails. Direction oyo ezali nzela ememaka batu na ngomba ya Mangengenge na komini ya Sele. Batu nyonso ba mataka ngomba pona kolugelongi ya Nzambe mabala Musala na kokataka balia ya famille na prière ba ebi yango tire kitoko kasi botala ndenge erosion esalemi na nzela oyo deja ememi bandaku ebele ya coin oyo ba famille ebele pe ba komi na bango ba ntelatela na Kinshasa oyo ba zangi esika ya kolala misusu pe ba zongi na bango ba locataire alors que ba tikaka ba vie ya papa lopango na mama lopango kala ba parcelle oyo kutu bozali komona e komi deja na ba risque ya keba keba dembula bien ya baka sonda wana penza ya baluba ya bakaka kugung donc e obligate mwana o pe ya mukie a mesana kana yeko sakana tre kitoko soki alinga ke de baba Jonathan e bandaka kozwa ba acrobacité ka sitala lelo e komi le système ya rosieta asieti asieti tango komi atelim malamoko abandi ko potambango to senga bakonzi basunga biso po to mumuntu asunga biso za suite le totali a kutu bandako ebele koi a bakiba pa de bandako ebele. Direction ya Mangengenge vraiment oyo bato bakendelaka sans problème. Yango oyo zomona nzela nyoso to eza kobeba. Omoni oyo vraiment ligne principale ya Mangengenge. O bato bazaki okendela. Nzela bebi biso libenge wuti vraiment likolo etolisi bandaku nyoso to eza kya a place to temi eza kinda kwa mutu. Na biloko na ndaku ekenda. Et chola likoloka kaya mayambula metezo senga ipana bino bakonzi bo ede biso pona nzela oyo bakonzi ya mboka Congo bozomo na tendenge Kinshasa la capitale ezo kene maleme maleme na procédure ya kolimwa partout ba érosion ba nzela kutu koloba te po esika ko tsalo kolo ezala ka susute kurana mai wanande bo pimela penda ba kongole ba yeba ka te soki ba sala bino nini asi po na direction ya Mangengenge bo sala yango penza na lombango po batu nyonso oyo ba yaka kosambela kote oyo ba tika ka toujours Congo maboko ya Nzambe. Donc soki bobeti yango kara, Nzambe pe akobeta bokonzi za bino kara. Merci pour la confiance et la fidélité bozali kosala na magazine Pro Congo ya mokona lelo to kitana bino na kati avion information avec sécurité pe assurance. Kasi merci. Na équipe technique pe équipe rédactionnelle ozali kosala mosala kitoko e komemi na bandaku. Na mois de mars oyo ngai mwana ba mama Borelo Luzolo na kolemalanga te kopesa bino mbote pe koyebisa bino ngai na bino toujours ensemble.